Milulu lobi loleki na Brazzaville pona mibu tukumotoba na moko ya lipanda ya Congo Brazzaville. Ministre wa Yambo Anatole Koline Makoso akebisi baye baligi kobebisa bomoko. Président Denis Sassou Nguesso alaki ete mbula matari ekosala makasi na kolamusa bato pona kondima mangole ma COVID-19. Limpinga ya force d'opération spéciale ya États-Unis et bandi kosunga mampinga ma école Congo démocratique na koyeba ndenge ya kobundisa ba dongelo meso pe mingi bayi lingomba État islamique to ba ADF. Zomina moko na bayi mampinga ma Amerika bakoma ki suka na mposo moleki pe bakutana ki na président Félix Tshisekedi oya pesi bango ndingisa ya kobanda mosala. Ba expert ya Zambie na bayi RDC bazali kokoba lelo na ndelo ya mboka mibale misala miakotala esika bikolo mibale bikabwana pona kosukisa matata. Misala miakozongisa bilembo bya ndelo ya 205 km mikosala sanza mibale na ndambo. Donald Trump asengi ete président Joe Biden atika mosala pona soni ya memi na mboka sima na bataliban kobotola lobi Kaboul engumba mokonzi ya Afghanistan. Anthony Blinken alobi bukimi ya mokonzi ya Afghanistan de epesi nzela na bataliban kokota nzokande mokano mwa bolongoli bwa mampinga ma Amerika mozwamaki na Donald Trump mwa basanza ya mbwa longwa na bokonzi.